toza awa na ndeko Denis afandaka précisement outi na France aye par rapport ya bamessage oyo na mokeli na biso alakisaki nga alobelaki biso par rapport ya bamessage yango nazotika maloba epai ya ndeko Denis. Mbote ndeko Denis. Merci, mbote moi, Blandine. Napesi balandi na yo, balandi na émission oyo, napesi bango so mbote. Nga na uti na Paris, na ye awa na Hollande. Na ye juste pour tuna moi quelques questions pour maman Blandine par rapport à ma comme tout à qui na ba émission na yo na télé, na internet. Maman Blandine, il y a besoin dans ce pays parce que y a binga. Merci beaucoup. Mais tu l'as dit, l'émission na internet, moi, mingi, bon, les gens qui ont représenté, par rapport à tant de choses, l'émission, il y a des discussions, des commentaires. Bon, on a ce qu'on a possibilité de préféré tout nos baninga batuni, na musika, dans la commission peut-être na pembe. Il y a un moment comme awa, tu n'es pas maman Blandine. Tu comprends? Mais tout le monde so baninga na ba lobaki kuna o parler biso nanu sur appel na yo ezaki na ndenge nini parce que makambo yo zo bimisa to la ndongo eza ba bombe ba bike so so lota ba bona na buto kima même ndatu c'est ko appel na na ezaki na ndenge nini to o koma tinde ngo komi lelo pe to ndo ka ba bombe yo zo ezaki na ndenge. Merci vraiment pour la moto. Nous allons livrer car nous sommes là papa et vacances. Na pesa ka ba message wana de OK na biso ala ki sarangai pour le belangai alobela kabiso disons et to le ba ki mutu nyo saza libre o akozi ko ya ko tuna mituna ndenge mo to mona ki bishop auta ki à partir à Suisse ya ki ko décortiquer en haut azala ki ka ko lobela biso même nga o na profiter ki na yango. Appel na ngai ndenge ozoloba appel na ngai soki nalobi nalobela yango nyonso na moment oyo en tout cas ekozala tamolai te maman Blandine akati te mais lolenge nini yo komi na makambo aboye lolenge nini nzambe abengeli yo to comprendre kaka moke parce que biso tosali badiscussion ebele to comprendre ete o mwasi moko abimi biso kaka mamoke nzambe alakisi siko alakisi yango ndenge mpo bato baza peleli oza clair yango mpe nazoloba nakokende mwa direct nakomisa yango bongo parce que nzambe abenganga appel banda bomwana yango moni nalobi te soki nalobi naloba nyonso ekowumela abenganga banda bomwana parce que liboso azalaki kolobelanga na nzela ya basonge nazalaki ntango nazalaki na bomwana soki namonaki songe nazomona makambo ezosalema nazoba mais makambo onga namonaki yango mwaye mpe naloba eza te moto ayebi te eti ntango nazokola yango komaki lokola yango mpe ezokola. Alors, tant on a comme comment on a comment ils ça va parler nangai. Tant on a zako le bala mo bazako le bala so ba moni pesa ki ba makamu suso na zako mo na bino mo boyebi parce que message eza eloko ya maleme te ndenge ozo le beza ba bon. Alors na lera na comment ils le bon boya alors ba on bazako comprendre que ça ndenge yo zo le ba ki ba bon au moins bazako ngam ko ko le baté. L'homme sur l'autre voisine na bino mo nzamba zako ko dévouer yo ndenge makamu ni azali ou bien comment la personne parce que le message est ça, il y a 4 au mouton parce que Nzamba Zali Nzamba est surnaturel. Oui. Alors, si tu as un na point comment tu as l'obélangan de nos zolobaboué, qui n'a bimi, na zolobana yoka, qui n'a monaki, et comment il y a comment il y a oui. Parce que tellement c'est là qu'il faut utiliser na zola qui s'en na comment il faut sentir en gros vraiment parce que tant que nous avons ma caméra na yoka na présence ya ma caméra. Ce qui est aux sentir l'atmosphère vraiment. Alors, comment il faut banger qu'est-ce qui s'est passé? Ce qui n'a la lite na butu, comment il faut prier. Alors, tant qu'on a dit qu'on prie, nous avons battu une autre candidat qui faut commissaire en sous ma casse. Mais maman Blandine n'a pas tiré. Mais tant au monde à ma caméra, comment tu te sens? Tant au monde à ma caméra, parce que pour moi, on a les collègues, pour moi, mais pour moi, on a bah ange, maman Blandine, oui, pourquoi on m'appelle Boma? Ouais, t'es au comment? Mais ça va bien quand on met ça comme on a dit. N'est dans mon bis mourir qui, dans mon avion qui non, ouais, ça va comme moi, c'est extraordinaire. Ouais, ça c'est vrai aux autres, vraiment ma cambo ils là. Et je dirais que même mon côté on a mon akango, c'est-à-dire parce que tant on a mon aka, nazo mona, nazo yoka. Et
il y a des fois tant nazomona nazoyoka il faut nabimisa message ebima na monoko na ngai donc nakomaka utiliser vraiment donc nazosentir lokola ndenge bible eza boye bazoningisa donc ozoninga osefrene mo ozokoka te oui yango nazoloba ke eza makambo moko surnaturel alors ntango nakomaki koprier nakanisi elokwa nazoprie na moi na kolala na butu te nalala na nga na moi sikoyo ekomaki ntango nazoprie na butu nakomi sikoyo komona ngo baimage elongo ya mais maman Gladys comme message yango oyo ozomona eza kaka mpona nzambe azopesa yango eza kaka mpona Hollande na mboka na Hollande awa obi eza mpona bato nyonso obi eza kaka mpona na mboka na okani mo babénéficie nango eza sikoyo ndenge nini koexplike biso biso to comprendre otuni motuna moko ya bien na kala ntango nazobana ezala kolota na ebandeli mpo nauti koloba na lobi ezokola ndenge mpe bamessage yango ezokoma lisusu monene donc nzambe akomi kolobelanga vraiment oyo makambo ya sika oui ndenge monde ezoévolue ndenge azoévolue kokomisa ngai lisusu na makambo yango disons ntango liboso na bandai komona na banda komona motu neti nayebi bandeko famille ou bien église mais sikoyo nzambe akomi kolobela ngai mpona mokili azolakisanga mokili à chaque fois aza kolobelanga mokili à chaque fois et aye kotalisanga na bible na monaki na Deutéronome alobi makambo wana soki nalobeli bato te makambo ya bato ekokóma na motu na ngai ezalaki makambo aza koloba alors yango monaki parce que normalement na nature boye naza motu moko nalingaka te nazala baplace oyo bato bamonanga mais nakomaki oblige na moloba yango na place oyo public nyonso akoki koyoka alors nasalelaki eloko ngo na ye naloba nde na paster Blanchard alobaka makambo ozoloba bato oyo bazotala ifo yebake bato oyo bazotala baza mayele ozoyebake bato oyo bazotala makambo wana baza mpe bato oyo bayebi bible bien bazali na kati po paster Blanchard aloba souvent abi okende ozoteya bato na église oyebi te ke motu mo afani na suka na biki na papier omoni eka neti motu normal moso aza ayebi makambo nzambe ata pendant 30 ans okoyeba te siko makambo ozoloba ozoyebake bato oyo bainteli oza na kati ya bilanga ya mituka tomona bilanga bafufu tomona bilanga bakafe tomona bilanga bandunda bilanga bapundu mais toza komona hectare ya bilanga mituka mama hectare ya bilanga olobela ngo nini lobana ko mazakola na yo eza nini masolo oyo bana kini bwana kobukana te masolo ozomona hectare ya bilanga ya mituka kandi papa otoloba kasi yango wana ezosalaka bana kini sikoyo bozwa bapièce ya original bozwa bapièce ya imitation te oma ekufela mbwa te bapièce mpenza ya osombi ozwi tirbo otie na mutuka osepeli mpona kosongesa ndenge mama na tomona bilanga oyo minene oyo oza na besoin ya pièce nyonso même ya voiture ya série ya bacharlo awa ezali ndenge mama olobi nini po moto ozwango ndenge nini ese contact nini abenga ndenge nini esi bana sombi na darda na numéro ya telefone ozolenga na se soki obengi biso okozwa biso na kati na numéro ya telefone soki obengi aigle 17 okozwa biso altad kak pendes eza meilleur agence ya sika ya mituka garage ya sika ya mituka olingi yango okomande pièce na yo opesi référence date ya mutuka basombelo pièce babimisi pièce batino na vol okoki kozwa yango direct sans problème et pièce ya kitoko mpona agence oyo bobukana te bana mboka bana kini tika komitungisa bisomba mais keba kopesa numéro ya chassé pour ete po bakopesa ba pièce na yo te mama mpona yango esengi susu nini okoki kobenga yo kimta lobi monoko oyokaka te benga biso tokotyaka contact na ye okosonga lingala pièce nyonso même ya bato même ilopela bato awa baza nango mama Virginie lobela bango mama oyo mubenga mama malama alingi bato bakufa nzala te alingi mituka na Congo so etambola alingi maorganisation mpona Congo lobela mpona mituka oyo eza susu ndenge nini na mozindo nango mituka nyonso tu bomoni oyo eza na mituka mpe ebele vai na Congo boza bapièce de rechange te adresse eza moko Altadrak Congo Altadrak Congo bientôt au Congo eza déjà installé na Congo boya komona biso meko bosana te pièce nyonso ozala na référence nango ntango olingi osomba pièce na yo zala na numéro no ya chassis zala na numéro référence ya pièce na yo yeba mutuka na yo mpo mingi mpe bayebaka te otuni puissance ya moteur ozoyeba te zala nango benga biso pesa biso numéro ya pièce pesa biso code ya moteur nde topesa moteur ya malamu soki code ya moteur te benga tokondimola yango malamu ozwa yango altai direct eye lisusu mpona biso nyonso mwana Congo solution bato baza mayele mpe bazolanda yango donc oza sûr na bamessage nozopesa oui naza sûr pourquoi naza sûr parce que ndenge nauti koloba ntango azalaki koutilize ngai komona ya bato ya bafamille
les mêmes makambu pardon na ko différenciation parce que ça le ko mona ki ya qu'est-ce ko moni ya munene nango ya bato ebele mbamo alors tant na za ki ko pesa ba message nzo ba solo ba yebisa mutu wana boye asala boye bato mususu mona bazala ki ko salela ngo résultat kaka ndenge nzamba bazala ki ko pesa ngai et ba o bazala ki ko salela ngo parce que il y a des messages na zwa kanzamba la kisinga likambo boye alakisi ngai soki esalemi ndenge ya lobi te na soki esalemi ndenge ya lobi alors on a ebisa o basala ndenge nzambe alobi ba résultat nango ebima ndenge alobaki oyo mpe basalelaki te ba résultat ebima ndenge basalelaki te et soki oyo ndenge basalelaki te mpo epesaka ngai pasi ezalaka toujours négativité échec et il y a même mosusu ezalaka ntina niveau ya libwaka. Et c'est ça, et mon moni est touché qui m'a le non parce que le message à l'émotion, tant à zola qui s'en va quoi. Nazala ba espérance, la qui s'en va message que moutou boy boy. Après qu'on s'est retrouvé dans ces amadélé. Et n'est-ce que tout seul ba boy ba ça fait dans ces amadélé. Mais est-ce que banda on dit qu'on peut savoir message, nous avons un accomplissement et un prophétie en gros, nous avons un accomplissement en gros. Que makambo ko mona ki na butu pe na moi boy ko kisani. Nous avons ba prévoir na. Nazala ba preuve mais seulement c'est né non ti kolobaki ba de comme simple on a pesio na ko bi kotanga ba kombo na bango awa te wana loba bango moko oyo nde kwa moni da mso azutala biso ayebi ke na loba na yebi kambo parce que soki nga mona lobi il y a comme ndenge solo ba batu toza ba kolobaka ke non eza ndenge ya zolo ba tomoni te ekozala malamu bango moko bandeko ba témoigner ke nga et nga na kwa sire ok eza ndenge wana nazolobaki nzambe ndenge azolobela biso aza kolakisanga bakwake topriaka chaque jour ezalaka kaka te na badécembre naza na baexpérience. D'accord. C'est que ngai nazotuna baquestion mpo eza te mpo naza soki ngai nasali mutu pamba moko boye me nazotuna par rapport ya ndenge nazalaki na baninga donc totalaki baquestion batunaki yango ngai nabi bon ngai naza libre mikolo naza oblige nakoma natuna ye en face. Mais est-ce que oza na esika moko oyo bosanganaka na bandeko misusu eza na église moko oyo osambela? Oui, bien sûr, naza na église nasanganaka na église ya Rotterdam kaka na Dieu vivant. Église dans la titulaire en amour, mon caméra pasteur biologie. D'accord, maman Blandi. 15 ans qu'on a l'église. Bon, na mwana oza baoccupation mosusu koloko kolika mongani na retenir ya vite fait na kanisa so nzamba bateli biso na koyela mituna misusu mpe na oya sukotuna comme mpe bandeko nyonso mpe bakoza oyo baza na temps baza na mituna kotuna baza mpe na droit baya kotuna yo parce que eza eloko biso tozoninga to comprendre donc eza eloko motu moko te na remercie mingi na to opesi ngai nakozota mingi te mpoza baémission biso ya kosala j'espère que mbala nsima tokomona na lisusu. Et puis merci pour l'invitation, il y a les 30... Oui, les 30 septembre, tout ça, événement, mon collègue. Vraiment, invité, yo pose à la tozala, vraiment, na besoin, na opomoni bino, na yebi, na si bande kombele, ba yebi, oza mutwa, ba yebi yo, oza penda mutupende à représenter milité, bolobela mingi, na musala, bozako sala, bolobela biso pe de la part de Dieu. Et tozala, na besoin, na yo kuna pe vraiment, okoki ko sala, loko moko pe ko lobela batu, na par rapport à thème tozala na moke, tina te eza na tina ata pour 5 minutes soko osali yango nzambe yana kokanisela yo nga naza na kodima ke okozala mpe okosala yango nasepeli mama Blandi na akei na yo merci nzamba abatela yo alakisa osusu ya mingi mpo biso nyonso tobénéficie nango merci beaucoup napesi bana Paris nyonso mbote Coco Biche Toto Bikaki Berthe, vous êtes tellement moins important dans comment c'est zaté, bambo c'est une union sort. Tout le monde a dit que nous avons gagné ici. Merci na bande ko balandina asir bino mo bomona kita on les garana papa eva alo barake boza livre ba tsami tuno ya normal mututu catégorie nyo sobaya ya monde ndeko Denise ayaki po asala o ya moni ki azape na mutuna na par rapport mituno batunité aza libre ko ya to embrasser batu nyonso na ngai na lo baliloba moko ya suka ya munene nzambe alingi biso. C'est ça. Papa eva mbote mingi pasteur Blanchard.